Osomon, donc nasambe la kananga te, mais pourquoi nzamba zwangai? Ndoka nzambe a cause wa même mata fou na balabala pour akende ko transmettre message na ye. Yes. A cause wa tant tabakani sampunda bala me loba pour na ko transmettre message en kolo. Amen. Vous savez nzamba ye ko sale la nga grâce nga oyo naza putulu pamba, nazata ko yeba yete. Et tango ba ange ba zwinga ndeko kende ko lakisanga ba message oyo to kolanda na bemission na biso ya sima. Donc ba keiko la kisanga bevenement oye salaka une semaine na zo pesa ngo na kati église et pona synthèse ya mission po bato quand même bazo landa biso ba fongwa ma quand même et loko ya liboso nzamba linga kya zongisanga na yako yebisa mokili mobimba akeko la kisanga mayele mabe satana si asala pe azo sala pona ko manipuler mokili. Mokilo yeza manipile na diable. Place nyo sozo la nanga. Peyi nyo sozo la nangai. Ozo yeba ngo. E lelo. Eza na ba poste mosu soko sala kangote. Soki oza na kati ya molilite. Soki oza mosali ya satana te. E satana nda zo dirije monde. E loko munene na yeki kozwa na kati ya sekre satanik. Olye na kuta satana fandinde babanda kolobande satana wana. Nzo ka satana za mayele. Biso ebele to bandako kanisa ke satana fanda ka deuxième monde na monde ténèbre na ke kokuta satana zo diriger na royaume na septième monde o diable zo diriger na katia molili e ye moko Lucifer to kuta ye na septième monde sika calculer banda premier monde na ye deuxième monde na ye troisième monde 17ème monde na monde satana salela yango objectif na yango pe mission na yango awa na mokili pona ko tourmenter bana na nzambe e yango okokende ko comprendre que a cause ya ba monde wana ndo komona chaque pays chaque village chaque ville ezalaka na monde moko ya diable e dominaka yango e dirija ka pe monde wana e dirija ka pe pays wana. Attendez que tu fasses même na RDC. Ils ont un démon, un monde moko ya diable. Et au dirigé, et au konzamboka. Et yango, balaki singa ndengeni si ka église. Ya tango ya suka, et kote le mapona ko combattre sept monde satanique. Et ndengeni to kolonga sept monde satanique. Et système nini, okokipe ko boto la ba bien na yo yo afande la. Parce que diable a si a boto la bozu ya ba nebele ya nzambe. Bo baza distrait. Alors, ndengeni ni, okokiko boto la pe o récupérer ba retard nyonso oyo satana si a sala na vie na yo. Sima ya wana balobinde première mission to pesi yo yango. E yango nde attaque nanga o babandi bazo lukaka ngai oyebi yo moko diable nde aza na impact na monde. Alors tango na bimisaka yango na lingaka mingi na za la sécuriser parce que sala ka moi ko bangisa ko lengisa e na bomba kate parce que ba pesa nga charge na loba vaut mieux na kufa pona yango mais essentiel na komisa message na ndenge ba yebisanga e loka mi bale tango ba selisi ko lakisanga secret ya satan mbala moko ba meminga sika na secret ya royaume ya lola balobi Benjamin. Ce qui peut Satan azozwa batwe belé na mokili. C'est parce que si a sali distraction ko distraire bana na nzambe ko mona ke bon mengo a mokili nde suffir sans que ba yeba ke ezana o eza plus meilleur ko leka o bozana ngoku na mokili. Yaka to mema yo to kende sika ko lakisa yo makambo nini o ba bongisa po na bino. Sinde ba ke ko mema nga nzoka place oyo to kuta ba ange. Na kicho ezo bimisa ba eclat a lumière nzoki ezala ka lolate nzoki ezaka place pe babongisa pona ko ya baka bakufi ya mokili nde ba memisi kanga lola oh lola bananga na kena ko mona ngo e babandi ko lakisanga secret pe akuna pe makambo akuna e silisanga na posa presque abiloko nyoso ya mokili e kuna na kati ya témoignage okolanda ndenge nini na bandaki meme ko boya lisuna bimakuna bazongisanga pe na biso a cause ya makambonga na monaki kuna et tango ngai na zo mona ngo balakisinga e yango na zo yebisa bato bazolanda ngai ke kosomba mutuka
e bangi sayote, ndako e bangi sayote, ba voyage e bangi sayote, nzoka tozana o eza plus meyer, e yango ngana lo bakarabana nanzambe ndima, zanga nyoso oyo ozo mona yango ya spesial, me ozana trésor, ozana bomengo, oza quelque part na ba depo, oza quelque part na reserve ya joie, o ezo zelayo, o yoko ye bakango, na kati toko sale mission ya deuxième épisode. Oyebi sima kola kisanga wana baye komemanga na secret ya suka. Balobi secret ya suka tozo la kisayo. Kene komona sika paradis. Koto yo ba santo basi bakufa avayo. Plaso bazo pema. Pona kozela lise kwa na bango. Balobi benyame soki tomemi okuna. C'est parce que diable pe azo tante kwa intimide mara nanzambe pona liwa. E bana na nzambe bere bakomi obanga liwa nkroya keso ki akufye sili bana ne batika li bango moko. Sika yako mona oye ba difference entre abato bazo kufa kati na nkolo na bo bazo kufa na bopagano. E ndo yango na lobaka na bana na nzambe ke liwa na yeza lokola ya paete. Liwa na yeza liwa na yo même si okufi oza pe na place ya kitoko. Oyo ozozela avant ke lisekwa na yo ezala. Vous savez tango na ke kokota na paradis. Oh batu ebele ba kanisaka paradis za ndaku moko ya ba flere. Zabo ba musuba kanisaka ba flere nana kolona flere kuna flere zate me paradis et loko na remarkaki eza lokola villa munene meza na 12 portes 12 portes wana ndeme mi secret paradis babandiko la kisanga porte na porte na musala na yango na ba oba kokote la kayango pe mission porte wana eza nini nzoka tato kote église moko journaliste. Mais na paradis toza na place moko ko fanda te mutu na porte na selo pendenge osale la nzambe na yo selo pendenge e yango na yebisaka bana na nzambe kolanda kabiza lele ya moninga te na eglise sale la nzambe ndenge saint esprit ko stinda yo kolanda moninga te oyebi na tango bazola kisanga ide na ngeza la kinini premier porte ya paradis ba pasteur deuxième porte ba apôtre ide na ngande ndenge wana que non na première porte na kokuta révérend moko azala ko te ama kasi na mboka na biso me akufa bandeko nzoka ndenge biso to mona kama kambo eza ndenge lole mona kama kambo te chose grave na kota première porte kutwa ta ki pasteur oba tumoso balata kango ndire passeport po balle ki saye na ba ambassade obie wa nzoka 0 0 0. Première porte à bateau, tu as kata bango kate na église. Tu kolo bango na deuxième épisode, na kata témoignage. Mais loko e koka mwisanga, première porte, etali ba pasteur ete. Deuxième porte, etali ba apôtre ete, ba docteur, o prophète, kuna ba ezate. Na keko kuta ba pasteur na huitième porte. Et parlande na lobaka na ba pasteur. Et surtout les pasteurs moins sérieux. Et surtout les pasteurs aventuriers. Bande konangai, awa toko yeba yo pasteur mena ba porte ya paradis, est-ce qu'on kozwa kesika? Est-ce qu'on kokotaka? Est-ce qu'on... Parce que lelo, il faut yeba ke, na ba mondo ya satana tozo lo ba oy. Mukolo toko lo bando ko comprendre ke, monde mosusu ya satana eza bien disposé pour na ba église. Oui, et nazo lo ba na yo, diable azo dirige milliers de milliers ya ba église, oyo yazo konza yango. O yazo dirige yango. Alors, e yango na lobaka toujours ke, ezana ba pasteur mosusu kanisi pasteur nzoka vrai démon aye ko telema na kombo ya Nzambe. Alors, okozala pasteur awa tokoyeba yo na ba voyage, mais na porte ya lola e na porte ya paradis oza te parmi 12 wana. Et tango basilisi nzoto sike bandi ko banga, balobi Benjamin yaka tozongi so place ba ange bazalaki. Tango to zongi, koya kokoma place ba ange bazala ki nzamba lobi, avant ya bino kozwa Benjamin bo zongi sa ye, bo lakisana no ye, e siko to tindia kende ko sala mu, musala. Na fandi bo namo na ange moko ye na kamwa, kantini moko ya muke, aye ko tia pembeni ya makolo nangai. Tango aye ko tia balobi tala na kati nini eza. Na pusa na natala na kati boye, na ye komona, kati ya kantine wana mai moko ya salite. Neti ba mai ya ba balabala ya ba mbula. De bazolo ba o Benjamin zwa mai wana mela. Na tala penza anjo azala ki koye bisangana lobi eske yo oza serye. Mai ya salite oyo ya nani oyo akomela yango. Nakomela yango te. Tele mai ya zo linga kaka force ngai na mela yango. Mwaye pe
nandi mezate e kominete mwa tiraema na tiraema wana ndenza mbatuni e loko nini bojo welela ngana lobino azoti nangana mela mai ora moni mai eza salite batu nyoso bakata na koseka bakata na koseka balobi ke non oboy komela mai pona salite oyebi nde Nzamba alobi Benjamin na kata na sekio. Est-ce que yebi pourquoi bana nanga bazo sekayo? Ba sekinde yano yo zo pesa ke oboy komela mai pona sa. Est-ce que koto yo mai ezalak? Wana eza mai te meto salika ka geste piège, juste piège moko poto yeba agissement no yeko zala ndenge ni. Mais oyo yo zo benga mai eza mai te. Kuna place ngana tindio kende ko sala musala. Eza nebele ya batu nengyo moni kantine wana ezo ngenga. Ndendenge libanda na bango eza. Menga mutu na yebi bango. Kati na bango. Eza salite nengyo ozo mona mai wana salite. Sika soki o Benjamin. Oboy komela mai pona salite. Bongo ngana sala na batu wana nini. Na kwe na mabele. Na bandi kolela. Ah, nzoka o eza laki mai te. Eza laki nde salite ya mitema ya batu. Et j'ai compris que non, ils ont abattu Bélé, Libanda, Balinga Kassalite, te mekati na bango baza kopola. Ata yo zola nanga, mutema na yo eza témoin. Yomo komi yebi kole kangai. Atande go fandi wana, oyebi oza na kisi, oyebi ke oza magicien, oyebi ke oza okultiste, oyebi bien ke oza moto ya ba maison. Ata soko ke na ke eglise, Libanda ndezo ngenga. Mena mutema, bazo mona yo. E shima ya wana, basopima ya wana, na mona boye, na kati kaka baswana banzinzi bakiti. Balobi tanga banzinzi wana. Nga natali boy. Banzinzi yango pe bazo kimangate. Natangi bazalaki o nombre ya 20. E, tango na moni bango baza 20. Na mona misa to bakei na bango. Nde batuni nga omoni nini. Ah. Nga na lobi na moni eloko te. Omoni eloko te na base na lobi. Non na moni ka banzinzi. Me natangi bango bazalaki 20. Misa to bakei me batika li 17. Anjo ya zalaki pembe nanga. Beti nga nalipe kalobi Benjamin. Yo ekela mupamba ozo yeba kolandela nzinzi oyeba nombre na bango oyeba bazalaki combien bake combien batikali soki yo muto ozo yeba kolandela banzinzi boni moto oyo atinda kabino kuna namo na mokili yebisa mokili mobimba ke atabo mimona kaboza ba million atabo mimona kake binonde boboza ebele koleka me moto ya tinda kabino kuna yeba ka nombre ya bino nyos na nombre ya boya zo zua na nombre ya boya zo tik e yango nde pambola kanga mingi nga yoyo ata chef de quartier yebinga te meme bourgmestre na nga yebinga te meme maire de la ville yebinga te me koyoka mokonji ya bakonji koyoka le roi des rois mokeli na biso ayeba pe nombre na ngai ayeba pe bomoto na ngai e yango epesa kanga er moko esengo ke komona lola pe bayebanga me er mosusu epesa kanga kobanga ke nina kosala pokuna ba monanga te ndenge ba mosusu basalaka akokima ndako ake mosika sali ba jeune ya zongi na ndoka nyoso tosalaka bazomona biso na kati ya base ende baye kopesa nga libene balobi Benjamin panzela biso base wana nalobi ah kama base ya mukondo zoya na libende tika na panzangwa ta na maboko nde ba ange ba kata ni lisusu na koseka ba tango balobi ba yoki na lobi ke no na panzangwa ta na maboko balobi Benjamin est-ce que tibo yozo fongwa makate yozo lobo panzangwa ta na maboko est-ce que wana oyebi base wana eza na lobi no eza base ya balobi wana basete omoni mokilo bino kuna bombenga kake eza munene koto yo biso tomona kango ndenge ozomona kamwa base wana nde place apetit anga kondima ke na zonga koto yo sika eloko esalanga somme soki bapesa nganga libende na panza yango kombia batunga na linga na panza bango meme Charlie leki nanga na linga na panza ye meme yoyo zo landanga na linga na panza yo me eloko sike sala kanga pasi ozomona muto osala mabe e yango na lobaka Nzambe merci nga Benjamin na mutema nanga nazolinga na panza ngo na maboko me yo ozo sala mabe me Nzamba zo tala yo ezate kaza na kapasite ya ko silisa biso te me ye
aza na bolingo alinga kako bebi sa misala na ya maboko te juste azo zela yo mutu ya misala ya mabe obongo la mutema na yo avant ke kanda na ye eyela yo oyebi na tango basili si kola kisanga biloko nyoso wana nde balobi Benjamin Telema tozongisa yo na lobi ubie bino bozonga bokende koloba menga Benjamin na kozonga kuna te et komi tiraema entre bango na ngai mutu ayaki kolonga nga eza mutu amulayo azale kotombola ngai lokola papier mena turo ayela ki kotombola ngai te mena turo oyo ayela ki unikema ko expliquer sikanga realite ya makambo alobi Benjamin tango nazala ki koya na yo kotoyo ozala ki koboya koya ozo swanga manzaka me po baloba na yo lisusu zonga okomi koboya eloko ebukaki nga mutema mpona ndima kozonga alobi nini kanisa tango boyaki awa bozalaki bato kombi oyo bokufa me pourkui kaka yo nde balobi zonga liloba wana nde endimisaki nga kosala nini kozonga nde nalobi na ye lokola eza boye kaka yo moto omemaki nga kotoyo yo kaka nde ozozongisa ngai nde yo alobi sava kasi telema nakende kotika yo nde natelemi nga na ye tobandi kozonga na nzela toyelaki ntango tozozonga na baluka boye sima namoni ba ange a peu près 15 bazoya mulongo moko neti basoda bazolanda biso nga nalobi na ye me toyaki na bato oyo te me bazolanda biso pourkui alobi Benjamin bazokende na ndako tolekaki baporte misato mpo bakende kosalela yo musala soki basali musala wana te kuna pe yo kokoko usala musala te nzoka realite ya liweza grave soki moto akufi awa na mukili oke ko découvrir biloko ya kuna soki ba pesio mission ya yoko ya kosala te ato seko ko sekwa normal te soki po sekwi normal okoloba to kozala lokola kizengi nzoka eza ba phénomène ya kuna lokola ba pesinga mission nzoka ba ange wana bazoya nde kosalela nga service na ndako mpo bazwa lisusu mayele ya bomoto ezonga kati na ngai mpe maloba lisusu ya bomoto ezonga kati na ngai e kati na bango nzoka eza na baange mosusu bayeli maloba na mayele te me baange mosusu nzoka depuis kuna baremarkeke eloko ebomaki Benjamin eza poison soki sika azongi lisusu kaka na poison wana hôpital nini ekokrete ye mpo abanda mosala nzoka kuna eza pe na hôpital eza pe na ba spécialiste ya santé nayaki ko découvrir nde yango kuna eyango nga natikala kobenga na mokili spécialiste te parce que spécialiste soki tolobi akende na Brazza tubanga tonga awa na kisasa ekosimba te mais eloko ebangisaka ngai traitement na ngai ezosalema na ndako wana na lola me koto na mokili nde nzoto na ngai eza eyango nga namonaka nzambe aza monene etango toyaki basali service na bango bazwi mayele batie kati na nga bazwi maloba batie kati na nga basali makambo na bango nyonso me eloko bazalaki kotraite nga na yango nakutaki kopo moko na makila makila wana nde bazalaki komelisa nga nzoka mpona koevacue poison oyo ezalaki kati na ngai ntango nazomela nga nazoyeba te eza malili makasi na meli na nga ntango esili ange ya suka alobi Benjamin mosala otopesi yo eza munene e okokutana na baobstacle ebele me topesi yo fungola fungola azopesa nga nde kopo oyo ezalaki na makila oyo alobi oyo nde fungola na yo batela yango malamu emikolo nyonso tokobandaka koya koasiste yo ntango apesi nga kopo wana kendo fungola nafandi bazwi ya nzela bazongi totikali kana tata oyo ya molai nde tata alobi topema bongo tobanda mobembo ya kosala nini ya kozonga biso tozopema na ndako oyo nzoka kotoyo na mokili balobi bo ngonga ya biso kokende enterema ekokisami bazwi serke ndenge ozomona na bafoto wana bazwi serke babimi na lupango awa nde bazobima na lupango awa babimi na lupango bakeiti na oyebi basimetiere ya bavillage eza lokola oyo ya kisasa te oyo eza lokola bavillage basimetiere oyo ya kisasa te akomata bamitukano na bavillage na suka kaka bandako okuti deja basimetiere
lokola basimetiere ezalaki kuna na suka ya mboka na balabala bo pembeni ya nzela nyonso esi etonda na basimetiere sika na kati ya zamba kuna nde batimola libulu na ngai na suka place bazokundelaka bato bakoti ti na zamba kuna bakomi bakitisi sherke pasteur azosala ceremonie je pense ba photo pe ya pasteur ezao pasteur oyo asala ceremonie enterrement awa na anniversaire moko ya année passée parce que chaque année to sala ka anniversaire ya témoignage et tout le monde bazalaka libre ko kende na kindu kindu wana toza déjà na babisi ya minene oyo ezwaka bato ti na village esika événement oyo esalama alors tango sika pasteur asile sikoteya na kanisi tango pasteur azoteya na photo mosusu wana okomona papa alali pembeni ya sherke azolela Charlie leki oyo alandinga afandi pe pembeni ya papa azolela mais mamo ya tielanga poison mobomi na leki na yo ya tongolanga mai ya pilipili bango penza nde baza pembeni bazo simba pe na sereke yango nga na yebisaka bato ke nonzoka na bato mabe basalaka sambla ya kolela na bamatanga mama pe azolela oro ya azoyeba ke nga mutu na lalisi na mabele tango basilisi nde pasteur alobi comme ça bokitisa sereke na libulu na foto mosusu komona ndenge ba tiango na libulu e bazipe etile lo serke wana ebebate eza kuna batu nyoso bakenda ka anniversaire bamonaka yango bamonaka na libulu parce que quand même mindele bameka kobongisa yango malamu po ebebate parce que komi lokola lie moko touristique et tango basilisi enterrement pasteur asambeli bazwi na bango nzela bazongi na ndako nzoka ngai na koya kozonga tozo pe makana biso tozo solana tato ya mulai. Nzoka antereme siye silisi. Eloko sike kwe yako salema. Nako koma plaso lingi otuna. Paske batwebele. Meme baoba zola nda biso motuna na bangwe zo ya keno. Abimaki nasi ya mabele ndenge ni toko koma plaso wana zela. Kolongo la chenete. Kukata pe ekrana yote. Nzambe azo linga apesa yo experience ya kolobake. Suka ya makanisi na biso. Nde ya nzambe bandaka. Amen. Oyebi, meme nga moko na mibangaka, meme nga moko na mibangaka, na tango tokomi na histoire oyo. Na miyoka ka meme somo na mbeto nga moko. Save, na tango, basilisi anterema, eloko sikeko yako benda mwa seremoni lisusu, banoko, bandeko ya mamo ya botanga, patomboki. Ndenge nini mwana ndeko na biso, abelite, akufi. Sinde baye dosye na papa. Na dossier wana basengi nano tout d'abord avant to sola biloko nyoso il faut tomo na ntaba mibale ya biso kolia nde tozo sola kama solo ba yena ntaba moko bango bazo discuter ba boy bakangi nano moko wana na singa ba obligé il faut ba yana na ntaba mosusu bazo sengela nga ntaba nzoka nga nazo ya yango na lobaka na bato balukela kambongo na ba matanga un jour ebembe kotele melaka yo oyebi na tango papo ya moni to pemi ndalo bi Benjamin telema to sala nini to kende to bimi na kati ya naku to bandi kozonga na kozonga na biso na kozonga na biso bande kona mona papo ya telemio ya mulai atali na loboko na ye ya mwasi kotala na loboko na ye ya mwasi nzoka ye na loboko na ye ya mwasi azomona mboka mobimba na biso azomona na ndenge anteremesili nde alobi Seigneur yaka tokende mbangu ngana tunia kasi nini aboye kopanike ngai ndeto ye mbang ko bimela na biflication to kuti moto ya memanga na hôpital oya yaki ko memanga na hôpital asituke lobi Benjamin ozongi lisusu mutu wana ya mulende lobi te ba kindi ya kende ko sala musala yo zwaye kende ko tika ye mbang ko fande sena nzela te oya tal sika balaki sena loboko tala nde ye pe lobi me tozo kende lisuko sala nini nzoka ye deja yebike lokola basi bakundie makambo e bebi sike komi discussion entre anjo ya mulai na oya memaki nga hôpital oya zo loba kende ka kotike ndenge wana o pe zo loba me na zo nyoko maka pamba kuna ko bimela wapi sika ngai subule na zo ye bate discussion na bangweza paraporo ya nini
bande konzo kanaba ange zana makamusu sueleke la kabango. Amen. E yangonga na yepsa kabatoke no. Pona lobiko na yo e ya eza intervention ya ange te. Amen. Eza intervention oh ya Sainte Marie te. Eza intervention ya kie, ya pasteur te. Nzo kanzambe nde azana liloba ya suka. Pona ba ange ba mona kinga na suki. Menzo kamoto ya kelama bele aza. Moto o ya kelape nga aza. Nzo kaye moko ayebi nini ya kosala pwete ngana bima. Vous savez, na tango kaka wana nda zwa kinga to ye komata na mutu kaka koya biso. To bandi koya na likolo kaka ndenge to mataki. E tango to zo ya. Place oyo na kanisi. Meme de konangai nansi. Nde sikaza la kikozela. Parce que awande place oyo za très capital. Pona bana na nzambe. Na tango to zo ya. Akomi place moko ayebi shinga tala. Na se ozo mona nini. Bon, na zana kati ya mutu kwa Natali boye. Na mona mboka mobimba na biso. Mm-hmm. Neti bato baza na avion. Bolingi bosa la aterrissage. Oh, nana lobi me omboka na biso. Alobi wana de tozo kita Benjamin. Na ndenge to yaki kokita na kati. Kati ya mboka pa. Kokita bwe mutu ke kati moto. Alobi kita totambo la makoloti ndako na bino. Na kiti. Lere tozo ya na kati kati ya mboka. Shinana bandiko tala na bama pangu. Mm. Natala boye ata mutu moko azate ni soso ni taba ni ngombe parce que pena biso mingi to bokola ka bangombe ni ngombe ezate ni taba ezate ni soso ata mutu moko sikangana lobime mboka mobimba bakei wapi nzoka bane ko secret aliweza mwa compliqué oyo ngana zomona bandako nzokeza bandako te. Baboyi ko lakisanga mabulu, baboyi ko lakisanga batombo. Parce que nakoya ko ganga ke notala ka ndenge liwe bangisaka nani akondima ke okitisa ba cimetière. Nde bazwi image ya bandako ya mboka, nde ba eko latisa pongana mona keza bandako nzokeza nde ba mabulu ya bato. Oyo ngana eyango na zoyi bisabana na Nzambe. Yoyo banga ka ba cimetière. Yoyo mona ka neti ba cimetière eza na problème na zolo bana yo. Yo mwana na Nzambe yebake kuneza bandako pamba. Amen. Nakuta mutu kuna te. Mutu mabeso kia kufi azana plasu yezo zela ye. Mutu malamu so kia kufi azana plasu yezo zela ye. Ava kebiso nyo soto sekwa. Me, lokola toko yeba koloba deuxième episode. Tango toko lobela sekre ya ba monde satanike. Ne toko yeba monde moko ya satana nini oye koperaka na ba cimetière. Mm-hmm. Me na cimetière ba kufi bazalaka kuna te. Alo toko dekuvri lango na ba image ya sima. Oyebi, na tango wana nde na ye komona ti lupango na biso. Na lobi na nde lupango na biso. Mm-hmm. Nzo kande libulo basi ba chenginga. E, tuye kukota na lupango na biso, alobi fungo la porte. Nga mwako na fungo li porte, alobi tokota na katia. Nda, tokoti ti na katia salon. Nzo kande tukokota na katia serekeme. Nga na zoe bate. Nga na zo mwona kaka ndako. Nzo kande serekeme. Tango akoti singa na katia salon, alobi musala na nga esili bomba fungola oyo kopo ba pesa nga kuna alobi bomba fungola oyo malamu me mikolo nyoso toko sunga yo nga na zongi ko bomba te loko moko te oyo monaki abimi na ndenge azozonga na zotala ye lere sika kei na tikali nga moko ne sika nga na bandiko mitu na me na kofanda mboka mobimba nga moko ndenge ni comme ça na bomba nano kopo ba pesa kinga na kati ya nako na kati ya chambre bongo na banda koluka esika batu nyoso ya mboka bakei na zui kop na ye kaka ndenge mutu afongola karido po akota na kati ya nako na kati ya chambre pardon kaka kotia lokolo neto zokota na chambre ndeko situka na nga neto zalaki na kati ya noto neto zalaki na kati ya pongi na situki boye na fungola miso boye molili na miso ah na simba kopo nga na zalako kendo kotika na chambre kopo eza na maboko te maboko nyoso vide nzoka kopo eza ya nzoto te nzoka eza kopo ya molimo oro biloko ya molimo nzoke mona na kana mzoto boete. Bande konanga tango sikanga na moni, eloko ezate na maboko na moni molili wana, ide na ngamba la moko yeke, toza na butu, na lati nde ndoto. Tango nga sikana moni ke na loti ndoto, na bandiko lobanga moko, andoto nini ya mabe, nzoke eza ndoto tena zana kacha tsereke. Sinena bandiko benga Charlie petit sœur, parce que yende toza laki na ena chambre na bisu ya bandoki kuna, place balobake bino bandoki bofande na kuna.
Nena badiko benga shani ndenge tozalaka paske tozalako sala soki ya loti ndoto ayebisinga soki ngape na loti ndoto na yebisie nenga na bandiko yebisa Charlie yoka ndoto na loti Charlie azondi mate tangwa zondi mate sinenga na lingesi kana sala loboko bepona ningisa je kote ya lalaka na sala bwe na tutani tangu na tutani na vertige wana nga na lobi anzoka kote ya miro na baluki nzoka za mire te limite ya sereke bo na lingisi kana sala lisusu boy na tutani ko tutana na ngamba la mi bale ndepi etinda kinga sikana banda ku mituna na za wapi na lingina tele mana bambani na simba boy loko ezali kolona nga ah bo nde na na banditika ku misimba na yoki bilamba mwa mingi nzoka kuna na kati balinga kinga gram oko ya munene de na force sika misapi na bagra wana babilamba wana na molili wana telemana tia mabele mwa lumière ekota isate na force bwana yoki ba mabaya tango na yoki mabaya juste makanise zongeli mbanda ya mama na punition ya zalaki kosala ngana Charlie ya kotia kabiso na kati ya armoire ndenga na lobi ah mama komi tina niveau ya kolali sangana kati ya armoire na sala ha? Nini na sali nini nenga na bandisi kako buskile armoire pour ba fungolanga mama fungolanga mama nzoka na zana sia mabele mama za wanate bandeko olandi témoignage oyo soki osakana kana nzambe ezana nzambe oya zana bo moyi oyebi tango nazo tindika nazo loba nzoka koloba nako tindika wana e créer tufuma pe masike bandi na sia mabele e yangonga na lobaka toza na nzambo aza bolingo oyebi pema eza na sia mabele na lobaka mikolonyo soke soki batika kakaka nga 10 minutes 15 minutes sa intervention ya lola mbele nga Benjamin nazate mbele pena omoni nga tembele po yoki temwanya joyote na beta fasonyo so pema miso nyo so bandi komatanga likolo etango nzoto nyo so leminga na pema na komo bundalisu na liwa ya mibale nzoka ye moko muto ya pesa kinga mission ayebi loko nini ya kosala pwete nga na zala oyebi na sea mabele ne intervention ya lola e yaki e yango na yebisaka na bana na nzambe ezana makambu mosusu atobundi yo moko omoni we zo simbate tikela nzambe musala asala tikela nzambe bitumba abundela yo zoke ezana makambu mosusu na makasi na yo kolonga yango te me il faut nzambe masunga yo il faut nzambe abundela yo tango ngana sina lembi na suka ya pema nde namona etoile kiti na kati ya sereke e na etoile wana nga na bangi paske yaki juste nelongi na ngai nga na panzi yango na maboko mama na kufi na kanisi eloko esprit ya mabe tango na panzi yango e disparaître molile zongi nga na zomona ngo normal nzoka etoile wana eza etoile ya makambo e bandana yesika ko comprendre réalité ya bible nenga na yeko découvrir que non nzoka eza na etoile moko oyo ebengami étoile brillante du matin. Amen. Et c'est Jésus de Nazareth. Yes. Et ngana lobaka mikolonyo soke Yesu wana mutu abimisa ngana sia mabele. Amen. Oyebi tango elimwi ngana za subule nzoka étoile disparaître na sereke mais yeko créer tremblement de terre libanda na libulu. Jésus. Ngana kati ya sereke nazo yebelo kote nzoka likolo na ngakuna mabele nyoso ezo ningana. Chance si keko ta wapi. Nzoka tango basili si anterema na ngai. Lere batu bazozo nga na mboka. Famiye moko baye komona libulu ya mama na bangwa kufa kalesie bukani. Balobia toko tika libulu ya mere boete. Totika la to bongisa yango. Kaka babesho ba otiko kunangana yango. Bango pe babandiko bongisa libulu ya mama na bango po ezonga lisusu malamu. Trois garçons ya même famille. Bana pe ya mama wana. Sika tango bango bazo sala misala na bango. Ne mokwa yoka. Pupupupu. Sika ya baluki. Azo mona te atuni baningane. Bino bozo yoka te. Baningane batiki pe musala. Babandi sika koyoka. Eloko nini wana. Babandiko lekisa lekisa miso na batombe ya batu. Tango bazo lekisa lekisa. Nde miso ye kokwea na libulu ya Benjamin. Bamoni sika libulu na ngama bele. Ezo ningana. Parce que eningisa ma cimetière mobimba te me kaka libulu na ngai sika tango ba moni telema histoire tokola na yango ke tozala kabanani bandoki bandeko yo komona ndenge wana balobi o kindoki
yango lokola ndoki akufi baninga na bandoki nde babandi kosala nini nani azelaki yao babwaka babeshe mbangu na mboka bazo ganga ndeko koma kuna babeteli babeteli batuma soloke bino bofandi kotome kindoki tomoni kuna na libulu ya Benjamin boke ndeko mimonela nani azelaki na mboka mboka mobimba na boba kenda kanteremate batonda ni na zamba ya simetere kokende kumona kindoki na misu bazongi tikuna kokende kokoma kuna batu nyoso kimya pa nano bamona makamba ndenge wana te mutu aliboso kozwa parole papa na ngai papa oyo abenga kanga eritier mwana moko ya mobali nzoka maloba ya batu eza ya flatterie kaka papa oyo akumisa kanga mwana na nga moko ya mobali eza yo me papa nde mutu aliboso kokimisa batu na cimetière alobi na bato ke na ndimi banda lelo makambo nyonso mwasi na ngai yebisaka ngai mpo na bano eske bomoni kindoki yango te moto oyo asi akufi eske asalaka biloko ya ndenge wana te bato nyonso balobeli papa keno tomoni papa ate olobi ebele te kindoki ya bano lelo emonani na misu papa alobi ok tomizongela na biso mpo kindoki na ye bato alia nde babandi kobeta ye kuna bato mpe babimi babandi kozonga moto abikisanga tata oyo pasteur oyo asala cérémonie enterrement nde pasteur sika afandi alobi ah koma bokondima ke ndoki nde azoningisa mabele nde bato nyonso sika koyoka pasteur sinde babaloki tata pasteur ozoloba nini pasteur alobi non wana eza kindoki te nde balobi pasteur oye imitation kala te na mboka oyo tuna biso toyebisa yo sango ya bana wana biso baza bandoki banda bomwana nde pasteur alobi te eske na discussion na nde bapomba ya mboka mpe babimeli pasteur bayanke balobi pasteur yo ide na yo kasi eza ndenge nini nde pasteur alobi no pour moi namoni nano tomeka totimola tokuta eloko ezoningisa mabe mabele balobi yo nde pasteur oza na moto ya nzambe ay babeshi yango wana fungola nani akende kuna na bano biso toyebi bato nyonso basundoleli pasteur basundoleli ye babeshe pasteur alingi asimba beshe ndenge babetelaka nga masolo mwasi na ye abimi mbangu place azalaki aye kosimba mobali na ye nali mpe kazoyebisa yeke noboni komi kotisaka na makambo ya bato eske likambo wana etali yo yaka tokende eza na bamama pasteur ebele baza babarriere ya baministere ya mibali na bango yango nayebisaka bapasteur nayebisaka mpe bamama pasteur sala attention na saint-esprit pasteur oyo soki ayokaka mwasi na ye mokolo wana mbelenga nakufa na pema me gloire a dieu parce que pasteur vraiment aza moto na nzambe oli ayoka ata mongongo ya mwasi na ye me alobi ah mama longwa kuna azwi beshe apusaneli libulu sinde mama abangi kote libulu ezoninga na azongi na ye alobi yo okokufa kaka ndenge wana mbala moko abandi kosala nini kolongola nde bato mosusu ya mitema makasi babandi kosunga pasteur lere bazolongola wana place ngai nalobaka ke nzambe aza munene oyebi na se ya mabele pema ezokota te mopepe ezokota te soki esali ata 10 minute pamba oza te okufi me ngai nasala combien de minute nzoka nzambe mpo accomplir volonté na ye akipaka milie te oyebi na ndenge bato bakima bakende kobenga bato na mboka na badiscussion nyonso oyo elia ta me naza kuna na bomoi nzoka nzambe aza nzambe ya esika nyonso meme na se ya mabele nzambe aza na bomoi oyebi ntango wana kuna epe na biso basalaka ndenge nini soki baketisi sereke ava babanda kotia mabele batiaka nano bambazi ya banzete mpe batandi litoko mpo ntango bakotia mabele esimba sereke te sika kote moko bakomeli litoko wana me kote mosusu mabele nano eza kamarade moko ya papa komonaka litoko aza bien gringe na masanga alobi me tozoperdre ntango pamba bolekisa ngai ya kiti na kati simba litoko wana na ntambo ya mabele wana benda kote moko wana oyo ye azofungola sereke emonani kuna mpe na kati ngai nazobetabeta bamoni sika sereke ye ebouge nzoka milangwa banyokolaka biso pamba milangwa esilaka na segonde mpe moto aye juste ntango ka pasteur enani moto wana ya milango amoni sereke kobouge amatela nde pasteur nali mpe kaklibite libanda pasteur mpe na turu na ye amona sereke kobouge na pasteur nani atelemaki
tout le monde mang. Zika batu ya mosika bazo mona batu na libulu bazo kima nani akotele. Eba yebi ke kuna kindo kindeza. Batu nyoso ba panzana na zamba kukoma na balabala bakumi utuna. Likambo nini moto ya milangu andi akumi koloba. Na muni serikezo zoni ingana. Na muni serikezo. Luka pasteur mutu abandaki makambo pasteur azo mona anate. Sinde batu balobi no mutu abandaki makambo yo pasteur. To luka ye yemo kwa zonga kuna. Akende kuzongi saka mabele na kati poso ki libulu etika linenge wana. Lete kolanda biso. Nde pasteur bake ko lukisa ye bake ko kute place asia batami na seansi ya mbila moko kuna na zamba. Bakangi pasteur balobi zonga kuna kende kuzongi sa mabele. Pasteur ndenge ye moko aloba kakeno eloke zongi se kuna mbala ya mibale soni ya komona ke batu nyoso bakomo tale na ye. Nzoka bilomo suko sala kana soni toko ya kukufa. Pasteur azongi asambeli. Lokola basi bafongoli mabele kote moko. Kosambe la pasteur nanga pe na zoyoka. Wana deja na zoyoka. Na yoka kaka esprit de mort, esprit de cimetière. Bo ata ide yanga kuyeba kena zana siya mabele zate. Na zoyeba kaka parfa ndenge mama asambe laka. Nde batubaye na ndako na biso kusambe. Asilisi, pasteur abandi kozwali suba beshi ya mabele azozongi sana libulu. Me, azozongi sanzoka miso na yezo tala serike kotoe basi bafongolaki. Nde amoni serike zo buje. Akumi koloba na batukeno. Na zomu na izo ningana. Izo ningana. Batupe wazolo ba papa sere. Soki izo ningana kase longola ango libanda. Bo nazoe bate soki nini izo ningana. Nzoka ngai. Nde pasteur azwi courage. Sima kupamela. Akitia silisi nambu wa mabelo yetika laki. Sima wana atomboli serike. Tango ngasi kanakati na yoki. Mouvon ma wana neti batomboli nga. Sinenga na beti beti sika maboko na. Na serike. Pupupu koninga na nanga wana. Somo wana pasteur mwa ya resiste na serike na maboko. Izate lokota serike buwa kalibanda. Nzo kabwa kikote mwa ngomba iza. Ale bandi kuklibite kuna batu. Bazongi zongi sima. Serike kuklibito na mwena bima eza tenzo kaba kangaki kifiniko na serike ba kondane ango na basingami bale kotea makolona kotea mutu. Na zo baluka baluka kakuna na kati epesi nga noze na bandiko misanzela. Nga na zo ye bate nzo katrete mo basala kikuna. Zambia ye koboya na bima na serike na poison. Banda na zonga na mela kisite po na poison. Nzo kako sanza na zo sanza. Na zo sanza nde biteni. Ya makilabo ya full, ya noire. Nazo sanza biteni pe ya misuni na ya misopo. Na sanza misopo. Je crois, na ba image ya sima toko lakisa bato na ba photo. To sanza penza misopo. Nzoka ba piece de rechange to mona kana mituka. Nzoka toza na nzambe pe o ako change misopo na yo. Toza na nzambo ako change pe ba piece na yo. E yango ngai na lobaka rien n'est impossible a dire. Po nga moko, naza temwe. Lelonga oyo na sanza misopo. Misopo melelo nazo mela mayawa nazo lia me misopo nazo mela nangoma nazo lia nango euti wapi oronga basala operation te nzoka tuzana nzambo ya changa kaba piece ya kobeba pe atwe ba piece ya sika oyebi na tango ba moni serke libanda batunyoso bakomi deja kuna musika liba musuli kola banzete pasteur aya fongoli basinga mi bale oyo akoti sika misapi. Na kati ya kifiniko po atombola amone loko eza na kati ya nini ya sereke bonga kuna na kati na moni kama misapi ya mtu ide na ngeza laki kena simba musapi na ye sika na moni suki na simbi ya mtu akoyako bela liboma sika nazelika kake telema kande si zwa kinga na lubi zela na tindika yango tango kana moni alingia banda ye pasteur azalaki ko santangre teke nana ko tindika. De fait que tangu na moni kifini kwe bandiko mngasika na maboko na tindiki na kotea kati keno boni bonyoko linga. Kobeta kana beti boni bonyoko linga na pasteur. Na kifiniko na zapa kuna bakwe kuna buu batu nyosu. Elikia na bangweze epa ya pasteur. Sikaba mwona pasteur yango akwe nani azelaki. Mbango batu babandaki. Bazo landa direction ya village. Sika ngape na turu na ngai. Tango na tindiki. Olena zela nano muke. Ngape tango kana tindiki mbala moko. Na telemi. Pasteur sika tango akwei.
abaluka bo ebembo ya tika ki ezolala na kati ya cercle e komi kotala ye e makila tellement nazala ki osanza nazana position ko lala ba makila wana nyoso e panzani nga na na elongi sika tango nga na tele mi pasteur azwa tali susu makasi ya kokimate soki kanisa fantom soki ni pasteur komi ka wana na kifiniko na maboko sika tango pasteur azo ganga nenga sika na tuni pasteur nazo tuna sika ye. Papa pasteur, kosala kaka ye, papa pasteur, soki a kanisa nde nazo zwaye na loboko, pasteur a klibite mbangwe bandi. Tango sika pasteur na moni azo kima na kifiniko ya serke na maboko na yazo kende, sika ngana turu na ngana talibwe, me kifinikwa, nami talabwe ngayi nazo tele manakati ya serke, nana lobi ce n'est pas possible. Pourquoi batiki nga moko na basimetere pe na kati ya nini? Yes, est-ce que nga na kufa nga pe somo sika ya bomoto? E ye linga na lobi me koma na bimi mbangu. Ko bima na bimi mbangu. Na zwika grape o bakundela nga ya peme wana. Bandeko, na tiango na lipe kakote moko na bandeko longula basalito na sanzaki. Sine na gangeli bango, bandeko botiki nga na basimetere boze langa. Kolo bakaka boze langa. Balobe eto kufi ala ndibiso. Ndeba toko panzana na zamba ya simetier. Yoka na matiti kuna wuu. Mutu moko nena yoke la kaema uwa mama wana. Mama wana azamu bangu bangu. Epa inabiso na manyema. Tribi ya barega na tribi ya babangu bangu. Toza la kabanoko. Sika soki murega kufi bango bayaka usenga ntaba. Soki pe bango bakufi biso tokendaka. Sika mama wana mukolo wana olea senga ntaba oyo mibeko ya kutime lobi. Ya lobi lelo mbongo. Barega boko samba boko pesa mbongo. Abotola barega nyoso basapato mboka mobimba. Sika zwa basapato ya bato wana olea tika ngona naku. Akoti sina singa basapato nyoso na kangyango na loketo. Tala basapato ya bato tikuna. Nandenge bazongi kuna, azongi pena basapato wana. Nzoka ekokomi saye na ngambo. Lere zika balobike ebembezo landa biso, batu bazo panzana na zamba, yepe komona kamwa nzelale, alandi nzoka nzelango eke emo zika te sukeli wana. Mwayeli susu azongi sa batu nyoso bazasi manaje, zate azoli nga hafo file na matiti nzete moko ya zambe yeko lata singa ya sapato mama akangami. Tangwa kangami, yazo kanisa batu ya sima, nde bazo bende, boti kanga, batu pe bazo linga, babi misaime, baba luka boye, ebembe benjame, na zoya. Nani atele maki wa basote mama, batiki mama ye moko wana. Sika ngana zoya nanga, nde na koma plesu wana yuka mama, balo gani, balo, sika azo ganga, ke pasi nini onza menanga, pasi, na baluka boye, si mama, mubangu bango, na tele mi, neti, vitino pe awo. Ye azota la simate ngape nazolo bate nazota la kakandenge azobunda po ezole kelana nonga batu bazoki manga pourquoi sika tango ya azobunda wana nayoki kamwa malile kotelinga na nzoto na somo ya basimetere nde nazwi drao bakundela kinga ya pembe na bwaki yango na mapeka ekiti sika tina mabele nzoka dra wana nde zobo mali susu batu mama nayo kayemo ko wana bandiko loba o natala nano soki bembe yango esieleki ye azolo ba tala soki bembe yango esieleki nzoka nazana mukongo na ye debu lere kaka mama zo baluka ko mona ka pembe wana nzoka somo ekwesa ka mutu kao na mona ka pu mutu akwe ngande na yaki ko bimisa ena na nzete wana atikali nzoka minito nga nazo sala na mukongo wa mamao. Tout le monde bake ko bimela deja mboka bazingeli sika pasteur bazo tuna pasteur yebisa biso ko yaki nino mona kikuna po bango bazalaki ko mikimela eloko ba yebite sika pasteur na pema ya mbangu mwayalo bana minite wana ezati alobi bandeko bozela nano pema esi la bongo na loba sinde pasteur na kifiniko na ye bazozela sika loba bazingeli mboka bobimba mutu moko tala groupe ya batu babosanike. Ebembe pe kuna ezo sala nini? Ezo ya. Na ndenge na yeki kubimela na mboka na moni grupe nyosu ya bato kuna liboso. Na zo ya nde moko wa baluki. Tango moko wana baluki. Olia ayebisa batu na ndenge ya bien. Me ye zo apanike batu keno. Yeo ya komia. Tango kaka alobi yeo ya zo ya. Nde plasi pastera sundolela na kifiniku. Tulu monde mbango. Epesi nga kanda. Me kukua na batu nyosu bazo ke. Tika na landakasi ata papa. Ame manga ngape na bandi mbango. Tango sika bango ba moni na bandi pe mbango. Ndenge bango moko balobaka. Chile lona ba anniversaire nyoso balobaka. Ke ide na bango ezalaki ke ndenge na zalaka ndoki.
na yende na sansi ya kindoki pona kanga mutu moko na zonga nena nini na cimetière sika mutu boyebela yendo kya kufi bokundi azo ya nani akozela tout le monde na zamba basundoleli ngamboka tango ngana ye kokote pe na biso na fandi na morning taboba noko baboyaki efandi na singa bibanzungwa babiloko bazalaki kolamba ke bakoli apranterema basundoli nyo se fandi fandi wana ngana fandi ndoka kokima batu bakimi na zamba bake musika te bazo bata mana matiti bazo donke place ngana fandi sika tango bazo tala na musika place ngana fandi eloke kotinda babi makuna baya kokanganga basinga tango na yokinzala na lobibe na kofana na nzala pourquoi pe banzungwa biloko ezao nga moko na zwi sani na tie babiloko na sani na bandiko lia nga moko biloko na nga matanga etango na zo lia yango wana nde mikolo balobi me esprit alia kate ndengo ya zo lia parfois aza mutu normal toke ndo kanga ye ba musu balobi bino bosaka na mayela bandoke bino bokende soki tomoni bo resire ye toko ya secours mibali ya makasi pe ya mitema ya makasi nde ba yaki na ba singa na ba chaîne koya sima banda konde koya ko bimela ngai bloke nga biloko nyo se panzani ba banda chaîne maboko makolo kangisa makolo na maboko ba beninga na nzete moko a mange zalaki wana bloke nga ba chaîne na manga wana nde bazui ba machete ke tozo kata kata yo okokende ndenge wana na libulu ndenga na zolo ba bande ko bobo mangate boyoka biloko nga na yeli bazolo bazindo kio sambelelo donc discussion za mingi nde papa moko a lobi botika nano aloba biloko oyo azolinga koloba balobi ndoki wana tokoyoka yete ndoki wana nde papa lobi te botika nano nde na lobi te bande ko nzambe azongisinga koloba kaka nzambe telema bayebi talaka banda 4 ans tia joana bazoyeba ke ozalaka ndoki sika pona 2009 deja nazalaki na 17 ans alors oloba nzambe nzambe yo benjamin yo benjamin nzambe yo yebi nzambe batu nyoso bazwi na mabanga ndoki yo ndoki ozoloba na nzambe kofinga nzambe eto nde papa toujours papa wana azo insister ke no tango nazo sala discussion na bango nde batu nyoso ya mboka tika bakomo bima moko moko na nini na zamba batu nyoso ba ko anturenga e ndoki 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 na ba musufu pe babandi kolera lisusu nde baba moko François nde kombo ya baba wana tango batu bazolo balobo nde yepe abimi wana liboso sika bande baba azo sala ndenge baba balobaka esali sikanga kandanga na lobi ah na yo François nino zo sala makelele batu bazolo tango ngana lobana ye ezalaki kobonde la pona yete nazalaki nde ko reprocher ye compte tenu ya mobulo bazo sala nzoka nzambe amonika kapo batu bandima awa esengele ya sala miracle parce que miracle na guérison keseni oyebi nzamba za malamu soki ya sala kango te linga kezala scandale parfois balinga babo mangai na ndenge na yebeli mboka na ngai tango kaka na lobi na baba wana nini ozo sala makelele mbala moko munoko ya baba wana efungwa mi sur place ndaba ndiko yebisa batu keno bino olie bosepela mwana azongi tango sika batu batali bwe mutu azolo ba François ba yebeli ye baba nana zelaki yao mboka mobimba kwen na zamba na François ye mutu alobi mbangu na zamba basundoli nga na basinga na lala na basinga tongo na yango bazokanisa ke butu na kolimwa baye kolamuka babimi na bazamba place balalaki baye kokutaka na zana se ya nzete nde bake mbangu kobenga basango ya katolike basango ya katolike nde bayaki kosalela nga ba priere bazwi kaka kote ya nzete nde bakati me bazwi nga na bashene na nga na maboko na makolo batenga na kofre ya mutu kale bakena nga na kuvan kokoma na kuvan ya katolike nde babandi kolandela ngai pe nazaka kana bashene bazo landela nga na mituna nzoka bazo linga sika baye basoki naza esprit to naza mutu normal alors na kolandela nga na mituna wana nde naye ko comprendre baye ko comprendre ke eza demon te eza pe esprit te aza mutu normal nde babandi kotuna nga sika omona kinini tango na relate bango témoignage mobimba nde mokonzi ya basango wana alobi ke toyokaka kaka histoire ya balazar na bible tokanisaka ke eza kaka histoire esalema te nzoka esalema vrai tala ya biso lazare ye oyo nde
catholique nde ebimisanga sikakeno oyo eza kide kindokite menzambe nda lingito yeba mabomba noyo biso to yeba kate ndeko ya ko organiser milulu ya témoignage. Alors na milulu wana ya témoignage tango nazo témoigner nde place nzamba ko ya ko frapper mbando ya mama ye moko abandi kolela on dirait mutu aliboma nde abandi ko tubela ye moko azo loba clair keno soki mwana ya kufa kingande na tela ki e poison abandi ko confesser makambu nyoso na ndenge abandaki operation na ye e na ndenge azalaki ko kanela aboma pe na Charlie na ndenge azalaki pe ko kanela aboma meme na papa parce que azalaki loba ke soki meme papa tungisi abomie abandi ko loba makambu bele papa ko yoka ndenge wana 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 na milulu papa na ye komba ebandi e papa bengana ye. Mais nzamba zanzamba après 4 mois nzamba frappa ki papa na passé to tambola na ye na bo pitonyo sur ba territoire na biso mais papa abikate nzamba ye ko révéler nga lobike ko révéler nga lobike non malade ya papa na yo papa na ya zui kanda nda che liboso azo kufa na place na yo akanisi kanda na ye nde sekwisa yo or nga na sekwisa yo po mokile tatolanga soki papa no alingi abika alimbisa mwashi wana pe azoye azongise na ndak parce que nyoso mwashi wana salaki eza ngande na lingaki na kanale wana mokili mobimba eyeba bonene na ngai etango na yebisa papa nde papa koya kozongisa ngai na kati et kozongi sa maman wana na kati ya ndako sikana ba mission catholique tellement ba spectacle banaki ko salema ya minene bato ya maboma ko bika bato ya ndenge na ndenge ko bika catholique sike ye ko banga nde ba makambo ba miracle oyo balobi biso selon doctrine na bango ba biloko oyo e ko simba te parce que déjà moi mon pepe ya deux camps elingaki ezala déjà alors ba ye ko zwanga catholique meminga na protestant. Protestant nde na kokende sika kokutana na ba missionnaire oyo. Ba missionnaire oyo bazalaki mitano. Moko aza américain, mosusu coréen, mosusu aza libanais, mosusu aza suédois. Donc nde ba kozwanga me base na bango missionnaire eza na Norvège. Ne ba kozwanga ba parce que bazalaki ba missionnaire ya communauté catholique kendaki kotikanga tango e protestant wana sika basali rapport na Kindu keno eza na événement moko esalemi boye nde ba missionnaire ba kembango lokola bango bazalaka kirie ba ke kolandela mouvement nde bazwinga na village kote likambo esalema nde balobi otobi makutu mboka mobandaki oboya bazolo baba koboma ngai nde papa ye ko accepter ke ba bimisa biso famille papa mama oyo na bana to bimisi kakuna ba ko tsombela biso nano kamwanda kuna Kindu nde ko fandisa ba papa nde ba zwingai ko banda sika ko tambwisa ngai e depuis ce jour là nde na bana ko leka mboka na ba mboka ko kende ko pesa témoignage ya réalité ya makambo oyo na mona pe onakutana na yango en plus témoignage zalaka toujours accompagné na ba prière de délivrance na catégorie nyonso et yango même ba memanga pe na bango meme ndenge na yaka na kisasa na kekisangani Kindu wapi partout na lekaka ko pesa témoignage na ndenge lelo to ye kokutana na bino journaliste. Donc en bref, et loko nazo yebisa na batoke non, rien n'est impossible à Dieu. Et si kabiso to soki na makanisi nde nzamba bandaka, et tango nzamba zo banda, likambo na ye moto ako pekisa ye loko, azate, et loko pe ako pekisa nguya na nzambe, ezate, aza au-delà ya makanisi na biso. Oyo yo zo mon eko sale matende ya salaka, oyo komona ke ekomi na suka nde ya lobi e bandisika. Tala nga moninga na yo, nazala ki deja ko kufa, nazala ki deja ko pola, misopo nyoso ya kokatana me lelo nazo loba lelo nazo tato la bonene na nzambe meme yo situation zo lekela soko kondimela nzambe o ya sekwisanga soko kondimela nzambe o ya sekwa ya na lobi vina yo ekokangolama vina yo ekosekwa vina yo ekoseko tambola ko lobate ke sie leki ko lobate ke sie lembishinga oh tango yo zo lemba meza na moto ya telemisa kabiso e yango nazo lobela yo ndima kaka komona loboko na nzambe la bisiko zo landa biso yebake
ataba porte se kangami bible zolo ba ko tianzela même na kata désert et si ka yozo monake awana suki ndenzela bimaka nimake nzambe oya sekwisa Lazare après 4 jours nzambe oya sekwisa Benjamin nzambe oya sekwisa Batabita lelope ako sekwisa makamuna yo mais juste pona ko conclure pona ti que la ba journaliste tango ko tuna parce que na yebi mituna ezebele même bino bozana mituna pona ti que la bango tango ko tuna nazo lobake ko compare tel lycée ko yanga Benjamin na lycée ko ya Yesu amen ko compare même lycée ko ya Lazare tel na lycée ko ya Yesu amen pourquoi na lobi yango parce que batu mosu tango ba koyoka tsango ke mutu akufi ba kundi a sekwi mosu zo ko banda ko loba akomi Jésus ami bale non ngana za ndeko na yo lokola yo naza mutu lokola yo naza na nzoto naza na misuni naza na posa pe akolia naza na posa pe akolata naza na posa nyoso naza mutu normal na mayel me eloko ye bakaka ke nzamba salela ka mutu na mutu ngolu na ye nga nazwa ne ngolu ndenge pe ngolu ekokomela yo me ko compare nga na Yesu te e pourquoi na lobi yango Yesu ko landi témoignage eloko eningisela nga mabeleza étoile. Or, on a signé le bac à l'étoile brillante du matin, c'est Jésus de Nazareth. Et ce qui est sur nous, c'est l'étoile. Nous ne pouvons comparer. Et en plus, lycée kwa nanga ese na se kwa pona mission na se kwa pona manda nenge na za boye journaliste na yebaka na mukolo oyo mission na ngezo sila po baya kozwanga nga moko na yebaka ngo elingi ko loba na kozonge la lisu liwa mbala ya mibale me na zo kokisana no mission yo bango batinda ke no na sala alors na kozonge la liwa mbala ya mibale meme ba Lazare totanga ka bible ke Lazare se kwa le loza te azonge la liwa mbala ya mibale mais c'est Jésus là moto na zo loba na yo l'homme de Galilée banaya c'est quoi banaya bima na se mabele nazolo banayo apasola de charge aliwa akozonge la kalisu liwa mbala ya mibalete e yango nazolo banayo ngana ndimela kaye parce que yende a se quoi me ngana lobakanga bazongisanga pona ya kotato la bonene ya nani ya Nzambe et soki bazongisanga yebake ezana oya se quoi pona libela na libela e moto wana se Jésus soki ngana yo tokotale la ye de vina biso eko kangolama et en plus oye bake Yesu nga na zo tatola banda ya se kwa bible zo lo bake na bakufi o bazala kan cheminer na monde a ténèbres ba se kwa longo na ye e yango na zo lo bana yo ye bake li se kwa na Yesu nde li se kwa me ngai mosusu na Lazare juste to se kwi kaka pona ko talisa ke Dieu peut tout faire e na zo lo ba pona ko conclure nini li se kwa na Yesu po abima na sia mabele eza lokolo ya Benjamin te olandi histoire ya Benjamin po na bima mabele ningana batimola baki mambango baki sala boye bafongola basinga sereke me ya Jésus de Nazareth nani atimolela ye po mabele sanza ye nani ayaki ko fongolela ye sereke nani ayaki ko fongola ye basinga ho nzoka ye aza Nzambe ya solo mabele banga ye, mabele tosa ye. E nazolo bana lokola ngai, mabelo ya nga, etosa pe Yesu wana. Ya yo pe likambo, ekotosa Yesu. Yes. Juste ondima, juste omi pese pe na ye. Pesa mutema nomo bimba, e akosale la yo bikamu. Oko mona pe molo, boko na Nzambe, pe okotato la ye. Tika Nzamba pambo la yo, na kombo na Yesu. Amen. Ba journaliste, na tikeli bino esika. To pamboli Nzambe penza mama na sisunganga to pambola Nzambe na ba acclamation na biso gloire à Jésus to lundi introduction à pasteur Benjamin mama sociale bonjour encore bonjour mama Anita mama na si to pesio maloba question nini penza et Mathieu na motema pona kotuna papa ben pasteur Benjamin Pasteur Benjamin Mbote Lisusu. Oui, Mbote Mouma. Tolandi yo, balandi pe ba yoki nyonso. Ozala ki plus, opesi biso ba detay nyonso. Me kindu eza na ba village pe mwa mingi. Batu msusu po na verifikasyon koluka kolandela. Bako luka ba ye ba, eleka ki precisement na village nini. E pui, makambu nyonso, likufa, tiko zonga na bon moyi. Ezoaki mikoloboni to combien de heures merci oyo tuni wana exact très capital parce que le loba toma bazebele o ba monaka ke liwa ekolembisa Nzambe
Oro likambo aliseko ebandi lelo te depuis kala nzamba bando sala ngo mais pona génération ya biso so ki nzamba sali yango batu ba mona kanete ko sale mate témoignage oyo esalemi na 2009 na kati ya province ya Manyema territoire ya Pangi cultivité to cheferie wakabango de village nabiso eza village Lumuna batu nyonso ya Kindu bayebi village Lumuna parce que village Lumuna wana nde eza lokola clan mais toza neti kamwa pembeni place penza mboka nabiso eza ozui nzela ya kokende benye kasubi na village moko ebenga maka benye misenga donc benye misenga nde sika evenement esalemi eza quelques kilomètres na Lumuna mais batu nyonso bayebi kaka Lumuna mais eza okomi Lumuna okoti kamwa quelques kilomètres na Lumuna nde okomi sika evenement esalemi bato basi bakomi Kindu poko mamboka na biso Kindu eza divisé na rive na fleuve oyo ekaboli eza na rive gauche na droite na rive droite ebengami commune ya Longoli eza na commune moko kuna ya Kindu parce que Kindu nde capitale ya Manyema na alongoli wana tozaka na route mibale route Kalima na route Kasongo route Kasongo nde route kei ti na village na biso parce que koleka Kayuyu oleki Lumuna nde komi na village na biso route Kalima eza peka kana territoire ya Pangi mais ekena bamboka mosusu mais ne esika événement et ça lemi na 2009 c'était le 3 juillet ya 2009 merci ezoki combien de heures ou combien de jours merci na motuna ndenge babetela kanga masolo liyo ekutanga na bapokwa na hôpital bazonga ne bembe bazolela ngo na ndaku elali tongo na yango nde basali enterrement et le même jour après enterrement na ekolamu Maman Anita, nazo ngselio maloba préoccupation nangeza kika yango wana. OK, Pasteur Benjamin. Impression moko ezala ki tolinga to ba penza impression na yo. Bon, tango obimi, to petango fungoli miso. Po lelo to koma komona batu na ba coton na zolo, hein. Ozala ki na coton na zolo te. Bo, nazala ki penza na ngo te oyebi kamboka, mais sauf na eloko nazala ki na yango, eza teni moko ya liputa bakanganga boye na mbanga boye me tango sikana telemaki na moni tango sikana na lobi pasteur tango batu bazoki manga moko na bimisi yango na bwaka enane na bandiko landa batu juste ende na zalaki na yango okay sikoyo sentiment nini ozalaka nango envers mama Alphonsine potoza batu pasteur question oui. Oyo ndeko wana pe amituni mais comme ngane na na pembeni yango na tunelie question wana merci na motuna wana ezalaki facilité likambo yo touché wana ezalaki facilité mais comme nzambe mutu ayaki koloba na nga moko pona yebisa papa ke makambo nyonso mamoyo azalaki kosala eza yete meza nzambe nde azalaki kolinga na kanale ya mama wana ngape na yeba ye mokilipe mobimba eye babone na ye alors a partir ya wana nde atasuki na zolinga na sala vengeance moko epa ya mama oyo so na kanisi kaka liloba wana na zonga kashima en plus encadrement ya basali ya nzambe ndenge bateyanga ndenge balakisanga de temps en temps nde etindake na mona mama wana lokola ndeko me azalaki kati na kobunga mais muto ya mema sika bitumba nyonso wana akomisa mamoyo enemi ya vie nde Charlie aloba jamais muto abomela ye yaya muto abakanela ye atubombela ye poison bakosololaka te bakofanda pe sika moko te donc juste wana mais lokola batu nazalaka sika na ba reserve mingi na babiloko ya kolia oyo yazosala nde nazalaka mpe na ba reserve mais naliaka biloko na ye tofandaka pe place moko parfois tosololi donc nazala kanangai lisusu na likambo ya mama oyo te parce que asi atubela ebongo sikoyo tendance nini ye mama
azalaka nango. Bo tendance ya mama eza kobanga. Mama abanga kanga makasi. Même tango akoyawa komona abanga kanga makasi parce que ye kati na yakanisaka ke un jour na kosala vengeance. Compte tenu na oya salanga. Or toza bana na Nzambe pardon eza facteur moko munene za mibeko moko munene na kati ya mibeko na Nzambe. Pasteur Benjamin, est-ce que ozana attente moko boyozelaka na ministère na yo pour to bengi yo missionnaire? Un missionnaire c'est une personne ya kenda kazara. Donc oza voyageur quoi. Ce qu'on a ba voyage na yo na pèlerinage na yo to benga yango bongo. Attente na yo ezalaka nini? Bo attente na nga munene eza bato baza ya kobunga bazongela Nzambe. Ba yeba ke vie o tozo mona tozo bete la tolo eza na période de sukaka e zongisa mutema no ipe na Nzambe parce que message na zana yango eza message ya repentance tozongela Nzambe ya solo parce que bato ebele balata pancarte ya lingomba balata pancarte ya kosimba ba bible mais réellement na kati na bango baza basale ya Nzambe te baza bana na Nzambe te e yango Nzambe zongisanga na mission anake zongisa lisusu bato na nzela parce que bato ebele baza ya kobunga e yango nazoloba naza na entendement ta moko te a part ko kende ko préparer ko loba na okeno toza na tango ya suka soki Nzambe komi kosala e eloko na yebisaka bato. Pourquoi Nzambe a kende ko sekwisa moto na grande ville te mais a kende na fin fond ya village? C'est parce que Nzambe azalaki kolinga prouver ba tuke no mbongo na yo eza solution ya vie na yo te. Amen. Eloko eza solution eza koyeba Nzambe zongela Nzambe e yango nde Nzambe azana ngo posa. Amen. Pasteur, moi question moko ya suka ezali banda aussi au bandi ministère oyo Nzambe pesi yo. Aussi okutana pe na ba opposition. Ce qui opposition vraiment na ba opposition nyo so pasi na yo ezani. Pasi ya liboso ezo opposition ya ba église ya mabe. Église ya mabe na sans nini. Na lobaki lesu na kata témoignage ke eza na ebele ya bato. Eza déjà réseau international. Ya krike moko ya bato ba mikosa kozala ba sali ya Nzambe. Mais baza wana pona ko per ko sala perdiction na peuple ya Nzambe pona ko bungisa milimo ya bato et tango ngana yela ka ko denoncer misala ya diable kri ke nyoso wana ya mabe et se comprotaka pona ko concrédire nga pe pona ko bundisa ngai physiquement spirituellement batinde la kanga babandi batinde la kanga meme ba accident ke no mutu ka mususu na mususu ya ko nyatanga. Donc, eza na ba scandale ebele na kuta na kana yango. Dede, oyebi, meme ba juife balinga yiba boma Lazare. A cause ya nini? Parce que nanzela ya lise kwa Lazare, ba tebele ba bandaki koyamba Yesu. Tellement, na témoignage yo ba milie ya batu basi ba zongeli Nzambe. Monde na tenebre sepela kanangate. Eza parfois na ba pays mosusu. Parce que na komanche mote, ata ba invite biso, metoke ko senga visa ba boyaka. Pourquoi? Parce que ba yebike, soki na kena témoignage, ti na mboka na bango makambo ko beba. Alors toko le bango te parce que toza na télé. Donc eza na ba komba ebele, ba komba mosusu na kuta na kana yango, eza sika ba komba, ya kati ya musala. Parce que tango zo devoile misala ya satana, satana ko sepela na yote. Donc na zwa kabata kebele. Et en plus, si ma ya témoignage, on a si na lié li sous poison 8 fois. Nandenge tozo sola na yo wa nazana poison nan zotu. Nandenge tozo sola ba si ba pesinga li sous poison. Et na mitou na ka poison ne utaka wapi. Toujours na ba tu ya misala ya mabe. Parfois ba mosupe ba sali ya Nzambe. Pona nini il faut ka message yo yesu kananzela. Or loko nga na ye baka ke. So ki Nzambe azana no na mission na mutu atabo lukisi endenge nini. Avant mission nanga esila okola lisanga na mabelete il faut na sili sa mission nanga pona zonga libela na libela. Amen. Yango wana mama batake zanga kate to pamboli Nzambe pasteur Benjamin na introduction oyo to sali papa liloba na yo ya ko clôturer nango intro ya lelo ezanini liloba nanga ezanini
Nasi na lobaki ya liboso ke batunyo soso ke oye baka nzambe te ndimela nzambe. So ki pe o kota kaka ke eglize menzamba zana mutema na yote ndimela ye. Me eloko na zo loba, soko lingi, olanda, totalite ya temoignage oyo. Landa biso na bemisho ezo ya. So ki pe oza na posa ya kuinvite biso na peyi na yo, na ville na yo. Toza pre ko répondre à l'invitation na yo selon programme na biso e yango na zala ka libre ko pesa mutu nyoso numéro na nga ya communication personnelle na bombela ka batu numéro na nga te okoza la peine na mituna okoza la peine na makambo elekela ka yo joa numéro na nga moko pasteur Benjamin moto nzambe alinga moto nzambe azongisa ye poto lakisa mokilike liwa eza na impact te liboso ya nzambe. Oh, le code na biso eza plus 243 82 20 54 913 ou bien obengi biso na numéro ya mibale ya orange plus 243 85 60 60 915 85 60 60 915. Na fande na province ya Manyema, na Kindu, na kati ya RDC, me na yaka de temps en temps kisasa esika wapi na kutani na bandeko na biso ya bonne semence. Et na kenda kana wa province nyoswa RDC Lubumbashi Mbujimayi ikananga partout et yo oyo ozana ba pays nyoswa Afrique to kenda ka partout na ba pays nyoswa Europe to kenda ka ya Amérique ya Asie même ya Océanie place nyoswa ko benga biso obengi na numéro oyo to kozwa programme. Ezala na église, ezala na croisade, ezala na conférence. Place nyoso yoko benga biso, toza la kapre, po nako kende ko pesa, message yo yonkolo a pesa biso, po eza ya biso te. Et en plus, soko zana likambo, oye zangisa yo kimia, oye zangisa yo pongi, eleki poazo ye bomangate, eleki souffrance onga na mona na vite, benganga. Na kobonde la nzambe oya sale la ngangolu, nzambe oya bimisa nga na sama bele, asia kangoli ba milie, yope okokota na kati ya batu oyo, bakomona loboko na nzambe. Tuko sambe la pona yo en direct na telefone, place nyo soko zala, loboko na nzambe, eko simba yo. Amen, to pamboli nzambe, papa, to lingi yo sala prière, yasuka pona lelo, otiki bandeko na maboko na nzambe, Peyo oyo landi biso zala connecté na ba ligne na biso donc tu peux nous suivre en ligne sur internet sur les réseaux sociaux au betika ka 3w la bonne semence au komona icône biso kobima wana ou tu peux nous envoyer une demande sur Facebook na ba page na biso ya la bonne semence ezawana to landi prière na mosali na nzambe nzamba pambola bino nyonso sika bozwami la bonne semence na Manchester to pamboli bino na kombo na Yesu ndeko nyonso landa ki biso simba mtema na yo to lingi to sala prière ozana likambo yo efanda na mtema na yo ozana likambo oyo ezangisaka yo kimya. Seigneur nabariki ukubwa wako kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni wa upendo. Tazama kaka dada, tazama baba mama, wanakuwa ndani ya shida, wanaotufuata katika njia za image hii. Ninataka ushuhuda hii ilete amani, ilete ponaji, ilete mujiza, ilete ufungulivu katika jina la Yesu. Kila mmoja aliyetufuata katika ulimwengu nzima, wanayokuwa wagonjwa uwaponye, wanayokuwa ndani ya shida uwafungue, wanayokuwa na matatizo uwafanyie ishara katika jina la Yesu. Ninakiri mujiza zifanyike kila mmoja
aishi baraka, aishi miujiza, aishi ufungulivu, wasio kukutambua wakutambue, wasio kuelewa wakuelewe, kwa jina la Yesu. Bwana, ninajua wazi katika kila taifa yenye kuteswa unainua nabii juu waokoe. Ninaamini kusema katika nyakati za mwisho umeinua Benjamin kama vile mjumbe wa kulitangaza habari njema, wa kutangaza ukubwa wako, wende ukawabariki, wende ukawafungue, wende ukawafanyie mujiza. Na kombo na Yesu, makambu nyoswe kufa na vina yo esekwa, makambu nyoswe kangama na vina yo efungwama, makambu nyoswe lala na lamushi yango. Nzambe yoyo longolanga na sema bele, Bible zolo bake tu ele meme hier aujourd'hui et eternellement. Obongo anakate nengo sala na Lazare, osala pe na ngai lelo na linginde ko o alaninga osale la pe yebikamwa. Na kombo na Yesu, merci pour ton dimike yonza mboko sala. Na kombo na Yesu, ndekolo pemobiki sitolobi. Amen. Amen. Nzambe apambola yo. Amen.